motoki ya Belleville kandi. Opela la motoki no moko tesila. Yo peno peli oza bougie o telema na ma miso muninga ya baninga. Sila. Lokola yo ozo futa ba communicateur no mbongo. Ozo tinda bango ba finga rabato. Yebaka tu dois assumer. Yo penda tu dois assumer. Ma chérie, tu dois assumer. Pour muto bango azate. Papa Ibutu. Papa Ibutu. Papa Ibutu. Papa Ibutu. Papa Ibutu. Balobi boye. Soki. Ozana Belleville, Ozana famille Ibutu ensemble. J'espère bien que vous soyez na bataki kuna. Ndenge Ibutu azolela ba pasi pe minyoko na ye. Ayeko lelela maman na biso moko ya famille Bota na Londres. Asunga na place à kovanda na mwasi na madame yo ebenga ye moko na ndebo yoka na voice kuna madame Papa Ibutu zana soni oza netre landa si la lukelo passe kovanda na mwasi na tika landa baba kuki ba lukelo solution et ça somba le pont na ça ta tonga ndako Papa Ibutu landa ka Belleville ya ebele makamba soni makamba salite ya buzobe ke zongi ba ko kotsa na mobile na ye innocent ya batu ayeba ta makambu ya théâtre te ayebi ata te ye ekuta sala ne ka wana po abenga rabino ba distribuer le bino biloko mawande ba no pesa biloko kolia mais lokola boza ba insensé lokola boza ba ndoki boza ba tamisala molili ndebino mo bokenda pe bokenda kuna bokenda ko sumbala bilanga matembele bo bebisa makambu kuna alekanda na nyonso boya nango pa Belleville ton Belleville azali ko s'occuper na mambagi ya kingakati bo bando kende bondo ke zo biloko ti ndenge bana ba ozonga classe be mama ni mama si abenga ki bino déjà bokei boke ko so ba enveloppe boke ko so maputa boke ko so boke so boy bino moko lelosko sila azotamba na mama ni mama bola kisanga oba pesi ata mbumaloso moko na liswa Thompson nani lokwa bokanisa ka Belleville so toka bomengo kuna si la soka ke tambo na mama ni mama nde aosa nini adobenga bino na place bozo asaka loso moko boko mozwa 10 na mutu moko des malhonnêtes que vous êtes. Lelo Naomi Barcelone yo so lingo yo pesa biso conseil yo lingo yo ko batuke bayaka ko loba pona be intérêt ba chaîne na bango Naomi Barcelone yo yebi dans ba finga Belleville yo zala wa nani yo mama Bobila pona somo tandenge Zaire bando banga Mobutu to banga yo Naomi Barcelone po yo pesa mot d'ordre batu ba lobi loti do mutu moko ti moninga ne na boy nde na boy na posa ya kinake kolanda na Belleville te pesa nga kabela nga zongisila nga ti Belleville aza logo nanga Belleville azali star nanga loko le kuti nga peke na sala musala YouTube nde makambo kabwana moi j'ai choisi Mabela nako défendre ma valeur à Belleville là où bazoko bebisa le coup ma Belleville nako yapo nako réencadrer nako ndamba kanai oyebeka ke osali no vidéo ozwana mbongo na yo poso continue ka vidéo ata moko ndo kwa chaîne no ezana babone bele tala maka okotsa mbongo no Naomi Barcelone ozana conseil opesa mutu te po yo moko za mie place opesa mutu conseil yo moko za ba erreur ebele. Peu en plus, on a poti munene na lisu na yo, yaya na yo mamuluba international. Oso kenda koloba na yeke, yaya ye, makambo ostala ke zaka biente, zalaka au milieu du village. Oso loba na ye, yaya na pe sa position ke zaka bakouk. Ouais, bonsoir, boni. Comme la bosse, on a sur la wana, la vie, il y a des scoles pourquoi. Habité par rapport à moi parler aux autres sur mon tour. Donc, madame,
tokanisa bambongo yango moke ya bulaki na bi ata mosusu kota kini koto mema place eza ozaka tokovanda madame ata 1 mois 2 mois 3 mois ete tokanisa nano mbongo po tozwa ndako na biso yango elinga na motu siko na bia te narapele su mais c'est aussi message mpe nosalinga signe esala bien merci. Solution. Et ça sommes le pas on a ça ta tonganda ko. Papa Ibutu. Landa ese. Landa msila. Landa babakouk. Baluke le place au vent dans la moisi na yo. Tika ba fanatique ya Belgique calme. Tika bango kimia bana nyongo na ote. Eza bango te ne batinda ko oro ba buzo na TV, ozo oro ba na TV. Olo ba pek bina mo boyo kinda olo ba. Aho kangisa mo ba mo onda mdambo ba luka place au vent. Telanga molango masango mutalango masanga tia misube na bilamba. Tu es en compte toi. Wali boma wana problème na ba vie sa mutu no Ibutu. Wana problème makasi na vie nao. Ba fanatique ya Belgique ba de loko ba ata na musapia suka ya ko bouger te. Ba ata na musapia suka ya ko bouger te po na yo. Donc débris toi na buzoba na yo, tu dois te débriller. Vous comprendre? Débris toi pour que oluka ndako ya kolala sa madame. Muntaza nyongo na sa tetika ba fanatique ya Belgique kimia. Soki ye moko asenga bango mbongo te. À part bata la film mama sepela papa kota mbongo pa kota sa musala. Yo za na droit. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure au Bokozwa. Analyse Oyo, bonjour na Belvi Konzi, la patronne, notre maman, bonjour na ba acteur nyons o ba portaka, main forte na Katia Moussala ya Belvi. Bonjour aussi à maman Edith Niante, ma maman chérie depuis le Londres. Ma mère adoptive que j'aime beaucoup, ma maman chérie, maman Edith. Bonjour aussi Aya Mamita Dina de mon cœur, ma grande sœur chérie Oumela. Aya Mamita Dina, il y a Belgique, mais présentement Azali Awana, Kinshasa, bah bon séjour na yo. Ya Mamita Tolia qui te melaki pe, totonda ki, merci beaucoup. Na Ake Yoana Nenge o. Et ça qui bien. Bonjour aussi à toute la famille Libota. Dans ma famille Libota, nyonso ya monde entier, je vous aime beaucoup. Bonjour, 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 bonjour. Bon après-midi, bonsoir, bon appétit na mino place Bozali. Merci beaucoup na Bolingo Obozo la kisa na ba chaîne na biso. Merci beaucoup na rota ba vidéo na biso. Merci beaucoup na ko partager. Merci beaucoup na vraiment ko sunga biso li sungi remeza bo umela na ngwende na bino. Je vous aime beaucoup. Maman Komi. Maman na biso a Komi. Hey! Donc biso la famille de Bota Tola Ranzalate. Belvi Kondi, la patronne, a déjà ça commis. Et puis, a commis film qu'on a comme intitulé Sœur Marie-Hélène. Bisos Toza Penda,
motema mbangu moto toko luka donc toyeba sœur Marie-Hélène eza nini sœur Marie-Hélène nini kozala kuna ma sœur ya sœur ya couvent sœur ya église toyebi nanu te tozela tomona surprise oyo mama biso belle vie abombeli biso na film kitoko oyo akomeli biso sœur Marie-Hélène affiche déjà sur tout chacun dans ma communauté ma chaîne eza pe déjà na TikTok eza déjà na Facebook sœur Marie-Hélène bientôt je crois dimanche hein? Je crois lobby dimanche nde ekokota na chaîne non ben vu qu'on dit la patronne Poutine de l'écriture le capi de l'écriture licencié en art grammatique, pas comme les autres. Belle vie qu'on dit la patronne. Combo o epé sa tendresse kanda. Jésabel tendresse. Combo epé sa kanda la patronne. Ma chérie bébé. Bukoni ba kobeka la patronne. Maman abino mo kuta sa la patronne ta semba ti lelo. Si la rasemba ti lelo ara patronne te. Siko yebisanga yibongo yo mwana bakobenga la patrona mbulani okoma kote pona niveau na nga kutu place mande na zabe no komité mutu ale bonga ndako ale bonga ya garantie ndako avant de garantie ndako ti akomi mutu okenela na ba hotel eza na kapela botala no mutu est-ce que mutu abongo pena za mutu akoya pe vana na TV afinga belle vie pardon. La patronne, je disais que la patronne a commis film à sœur Marie-Hélène et côte à lobby dimanche. Pour la monnaie mère a commis pendant dimanche. Donc c'est que côte à dimanche. Donc attachez vos ceintures. Nous allons décoller avec sœur Marie-Hélène. Sœur Marie-Hélène, toujours c'est la tomona présentation à Bactère, toujours c'est la tomona nini extrait à filmer, toujours c'est la tomona après tout compte à peut-être la carte à filmer, tout à la film to yeba par là maman la biso alingara comme la biso nini na sœur Marie-Hélène. Vraiment bravo belle vie qu'on dit la patronne, bravo notre maman, bravo notre Valère, bravo la femme brave, la femme forte. Moi si à Malonga na kati ya basi, vraiment belle vie qu'on dit que Dieu continue de te bénir et de bénir tes œuvres. Nzamba bomba yo abatela yo abakisela yo ebele na musala oyo yo zo sala ya kitoko makasi ozo te ya mabota ozo te ya biso ozo te ya batu ba erreur musu bat basaki dans le passé donc lelo basa nini ba nini ya ko corriger ba erreur na bango pote ba ndenge ya kotambola. Merci beaucoup, Belvi, qu'on dit la patronne. Nzamba continue qu'on utilise beaucoup plus pour me la biso makamba kito comme makamba lengi kaka ndenge o me la biso. Ah ngaye nga penande na nzabo eko likambo so na monionga te leki nga na rotika mote. Na ba te poani. Soki pe na lia pe mutema soso yi. Soki pe na lia mutema libatai. Na ebate lelonga nazo sala retro ya makamususu oyo elekanga na lobela ngote ndeti mambu na zwi kaya Naomi Barcelone mbote na yo mbote na ba bébé na ngai mbote na barke mbote na bébé mususu wana na ebite kriye tour soki berki na ebite kombo na ye pona lo yebisi biso te ma sœur Naomi Barcelone. Avant yo ya kopesa Davina pour conseil en public. Oyebe siko il fallait ko banda na racine. Oye simbi buzo ba nyonso lelo batebele baza salut lelo batebele ba ofingama batebele ba ko ba bimba victime lelo na kati makambo oyo. Il y a l'une de ta famille qui est ta grande sœur, bato ba yebate. Mamoulou international. Na Naomi Barcelone. Yana Leki. Ma chérie. Basa Yana Leki. Vous yebate. Boka mwe. Yaya Barcelone. Yé Miss Bima et bongo maman international. Miss Bima libanda bongo po.
asala ki ndumba na ndako libala chiba unde bimisaka emisuana bato basasoko sali chiba ou bato basalango bakufa bayaka ofina kingo bayaka ko beta bayaka ko boma ye na ye bata kufa atendeni ya na ye mamo international mami Barcelone yo fako bandana na ya na yo mamo international mamo international ayaka toujours ernio soko finga belle vie mutu nyonso talaka mutu nyonso monaka makambo ya na yo ayaka koloba na TV pona belle vie azaka Abakouk ya na yo ya na yo mamo international azaka Abakouk jamais yo ko pesa nini oyo pesa conseil yo na conseil mo yo pesa te Naomi Barcelone ya baota ko botolo mukanda oboti mwana mususu na poto oboti mwana mibale se concentrer na makaba mukanda na poto wana ozomona po mela okota wese bien po lio mela na kimia po vivre oka bien oyoke lengi ya mboka wana oyoko s'intégrer to mboka wana oyoko vanda il faut na doki na poche sans mukanda oza nil yomo oyebi yango pena de pozo vivre makasi ponga malheureusement na vivre en hôtel nga papa za hollandais mukanda pendeza en octobre écoute ça mukanda ça passeport rouge européen ma chérie yomoni na oloba no boy se concentrer au boko la bana yo se concentrer oyeba na France mambetambola ndenge nini oyeba culture générale à France oyeba ndenge nini okokuidar bana na yo oyeba ndenge nini okokuidar libala na yo na omi la Barcelone pauvre Belleville fingama awa insecte nuisible lokola yagola punaise lokola tendresse mbwa mato epola lokola bis lolo ba se permetaka bapakoli ngola na elongi lokola basala film a zoué baye kofana na TV pona koya ko offenser Belleville Naomi Barcelone en aucun jour oleka na TV po ya kolobela batu wana lelo lokolo moni ke si la fingami makasi yango yo ya koloba Davina po alobaki nini aza neloko malonga alobaki alobaki eloko malonga plutôt matanga ki kombo ya sila te. C'est ça le blême. Attends komba sila te. Mais lokola bango de baza bongo soye bango ba oloba na bango muto ya oloba bango likamba zala te. Mais soki kaka muto akumisi Belleville côté mwambe kota zelo yango wana. Côté mabe yaka la kati ya batu yango wana. Ezaka po nini na ngana yeba. Ba comédien boza ba hypocrite. Vous savez hypocrite? Ngam na lodian. Nga. Pitbull de Belleville, ilombe CC, Clarisse Plasma, na lobi ke ba comédien bazaka ba hypocrite. Ba finga ka Belleville a ebele makamba soni makamba salite ya buzobe ke zongi ba eko kotsa na mobali na ye innocent ya batu. Ayeba ta makambu ya théâtre te ayebi atate ye ekuta salane ka wana po abenga rabino ba distribuer le bino biloko mawande ba no pesa biloko kolia mais lokola boza ba insensé lokola boza ba ndoki boza ba tamisala molili nde bino mo bokenda pe bokenda kuna bokenda ko sumala bilanga matembele bo bebisa makambu kuna alekanda na nyonso boyana ngo pa Belleville tant Belleville azali ko s'occuper na mambagi ya kingakati bo bando kende bono ke zo biloko ti ndenge bala ba ozonga classe be mama ni mama si abenga ki bino déjà bokei ko so ba enveloppe bokei ko so maputa bokei ko so boy bino moko lelo sko sila azotamba na mama ni mama bola kisanga o ba pesi ata mbumaloso moko na Liswa Thompson nani lokwa bokanisa ka Belleville so toka bomengo kuna sila soka ke tamba na mama ni mama nde aosa nini adobenga bino na place bozo asaka loso moko boko mozwa 10 na mutu moko. Des malhonnêtes que vous êtes.
lelo Naomi Barcelone yo so lingo yo pesa biso conseil yo lingo yo ko batuke bayaka ko loba pona be intérêt ba chaîne na bango Naomi Barcelone yo yebi tant ba finga belle vie yo zala wa tant ba finga belle vie yo tant que artiste et comédienne leki a belle vie osala nini lelo lokolo moni ba fingisi la ba matisi miniature ko le kaloko do matiri miniature elo ba yemo ndenge yo sko yo peksa Davina o peksa Davina pona nini yo ana droit peksa Davina te s'occuper na makambo na o terrain o eza glissant ozana conseil européen si la te parce que si la yaka ko dédicacer batu o yozo finga batu o yozo lobelake bayaka ko fingelo batu bayaka ko lukelo makambo tinda ka bango te atinda bango yondo oza informé ti si la tinda bango pinza baya o finga belle vie so ba fingi belle vie pa bien ba fingi papé lombe bien ba fingi ba collègue ne ki toko makasi aleye penda ko dédicacer bango pour nous pesa bango merci nande basali musala kitoko likolo nango ya sila bande kwa sila ba kana poto batindi la ba yagola mbongo po ba finga belle vie siko yo lingi yo Naomi Barcelone yo nani yo mama Bobila pona somo atandenge Zaire bando banga Mobutu to banga yo Naomi Barcelone po yo pesa mot d'ordre batu ba lobi loti do mutu moko ti moninga na boy nde na boy na posa ya kinake kolanda na belle vie te pesa nga kabela nga zongisila nga te belle vie azali logo nanga belle vie azali star nanga loko le kutinga peke na sala musala YouTube nde makambo kabwana moi j'ai choisi Mabela nako défendre ma valeur ya belle vie là où bazoko bébé ça le coup ma belle vie nako yapo nako réencadrer nako ndamba kanai oyebeka ke osali no vidéo ozwana mbongo na yo poso continue ka vidéo ata moko ndo kwa chaîne no ezana mabonné belé tala maka okota mbongo no Naomi Barcelone ozana conseil opesa mutu te po yo moko za mie place opesa mutu conseil yo moko za ba erreur ebele. Peu en plus, on a poti munene na lisu na yo, yaya na yo mamuluba international. Oso kenda koloba na yeke, yaya ye makambo ostala ke zaka biente, zalaka au milieu du village. Oso loba na ye, yaya na pe sa position ke zaka bakouk. Asa yaya na yo ya makila ya famille, yaya na yo ya makila penda. Owa botami na tata kulutu, owa botami na papa leki. Yaya na opene ya kibotata pena ya makila oyo boya te bo solola kanaye bo zokata ya ko solola yosko lingo ya ko na TV awa oya ko sala semblant c'est comme si oyebele otete bongo te yo natiki Naomi Barcelone nazwi PDG oyo azala na TikTok oyo ya tata mobimba oyo olasala vie na ya bota abala mwasi na ya bota bana soi-disant amisali ya bakuki mpo bafuti ye mbongo baese bazweli ye mati bazweli ye kopi si la futi yo mbongo mpo ya kovanda Juju Bio oya kovanda mpo yo oya kofinga belle vie Juju Bio yo moko na vie na yo o complexe ki mwasi o mikomisa PDG oza lisumu nzambe so azotala o Juju Bio ayokaka nkiele pa ayokaka posa kosanza oza elongi lokola bacorbière akala ya ntango ya Zaire yo Juju Bio elongi no nayebaka te ezaka forme nini elongi no Juju Bio ezaka forme nini oana na forme nini baninge bonga ataki mwasi ezao na nzoto nde osala pe mwa musala yango akumisi yango te na sanzoli yango te me omona ataki mwa un peu ki mwasi na kati pe yayo Juju Bio ki mwasi ya te na kati ata moke ozo forcer ki mwasi na makasi Juju Bio
ke s'occuper na kimoyibi na ndongo yiba soki na banda kwa bato ke yiba osoyoka Belleville banda botama ata tige koto ya mutu ya tako kwanzela litoi oyoka de ya Belleville a déplacer ki nene tige koto ya bato yo za mieux placer lo bana muté poza muyibi tu es un voleur toi oza vraiment vrai muyibi oza muyibi oyiba kana banda kwa bato muntu nyonso yo tambola naye akanga oki muyibi lokola kimoyibi naona buzoba naona TikTok ekokaki te yo penda oza mieux placé lakisanga bandeko no oyi bandeko no lelo ba mata miniature juju bio bandeko no wallahi billahi ba mata miniature bato bo mona na tie na miniature wana eza bandeko ya junior juju bio na mata bandeko no miniature po yo bandeko ya Belleville ba yebi ata yo te na vie mais yo zo penda audace au pelisi direct na TikTok pour bando ya ko finga Belleville juju loko za na posa to kende na zone de turbulence na ko choquer yo poso makasa yo pesa live mususu po yo oya ko finga sous Belleville po soki ngalo be boye nga wana selonga mutu temi nga moko nga inde na lobi soki mutu communicateur moko ya sila afingi Belleville nga na yo finga sila no bangete ay lo tende ba wala ba Belleville za mapapa nga pe sila za mapapa ay lo côté elle représente rien à vie nanga elle représente l'autre pourtant bino ba ka finga Belleville ana mai na makila azana moteme azana mai na makila aza mwana ya mutu o pena mama Luisa a souffrir pe na 10 minutes comme 9 mois ki botai bino bokoza Ernest sokoya ko fingara na eloko lokola juju bio li sumu o nzamba tala ko so tala so kaposa ko sanza peda moins cher ya malchance azua te le chèque musuamba ba PDG nyonso bazua kaete ba pona kote juju bio eloko a salite eloko a pamba pamba eloko ezanga tina yo na yo pe kokiyo bako loka ba peso soki nini mutu anzala vino eza TikTok ya ko finga ka batu ya ko loba ba vie ya batu na yo loko lokola yo juju bio oya ko vanda na TV pour finga Belleville c'est ko finga ma Belleville on peut baby na ngwe bana te elo lokola mura na bay mura bo tunela nga BBL nani BBL kutu te ko faire voyager les sous yene rabonga azana ba ote ko refouler azana kasha refoule na boyi na ko baby sambon bo tunela nga nde mwana mwasi wana o sarato la lobaki azoteka ba injection pona ko banini pona ba derrière na ningi na somna na futa ba injection wana pona mura de la presse na zo somela ba rezi na bakisi na juju biolek na nga ba rezi fo azwa ta za mwasa mukuse amwasa mukuse ndenga za matama esengi pe mwa tai pe kotona kuneza la pe mwa mupende ya na mwa nini babi po yango babezo sala pende ya mupende na sima na nini leki na nga ba rezi azwa tai et puis mura azwa tai po alingi ki mwasi makasi ko kota makolo nde nazo yeba te to kosala nini na makolo amura makolo wana ndenge za lokwa lisala soso ya kokwanzela litoi to kosala ngo ndenge nini nzambe nango ndeye mapapwa bilamba Karine pala lataka makolo ya mura de la presse kota makolo to sande lemba na mafuta mbile ko simba lemba na mafuta mbile ko simba ndebo moneli na masse ebota mwa ba mole po mura zani na mole likolo ezaka tout droit be lokwa kana sucre likolo kwa mbanzo basa la brochette na yeba te na sana mura pe non sa nde nini nzambe na ngai po na pese forme ki mwasi po azwa moyen royo lo bana po niveau za bongo nazo mona ndenge akoki yo lo bana be vite po za na niveau te po nzoto mabe nyonso mabe juju bio mbala liboso na mona muswahili azanga chance na vie ya kisangani yo juju bio mbala liboso na mona juju bio ozanga chance musuwa mbala sheki yo ya koloba na batu ke bazo finga sila tu vis dans quel monde? Toi, parce que toi, tu dors dans les réseaux sociaux, tu te réveilles dans les réseaux sociaux.
Au sala à chaque heure, à chaque temps, osa sur les réseaux sociaux. Soit na YouTube, soit na Facebook, to na TikTok na bino wana, kuna ya bandoki wana esika boke na kufingela batu wana. Esika boke no kosela ka batu mamba lokuta. Parce que vous respectez si la terre, si la zone à niveau de quel niveau si la elle a quel niveau même à un niveau ni pour biso so yeba sa diplômé d'état à l'école ina akenda à côté commerce à côté de l'école pas Rwakading akatinga mwana kuna Louva Kato Itaga siko niveau ni yongo esa biso je m'excuse à cet étage il y a 40e niveau si là et bongo Bellevue oyo loko ya salité loko ya boloko ko oyo aboti mwana zanga mobala azo yeba na te soki mobala bato soki nini aboti mwana ye moko makwanze tomboke na nzoto tanga yaka mwa loko loko boloko loko ya salité wana goûter laisser ba musicien nini ya munzanzama ezata ba musicien malonga te me ya munzanzama Tamba yaka kofinga bevi yo juju bien yo matoi na auto misu no te longino mabe wana ezaka wapi yo kasi choko wana cha wana na filtre bele yo otondi na batu na TikTok wana nde yango ki yo juju mela ta ba gelili ya omela kasi mela ngo ya komela loko lingi choko makasi okoma pembe loko aferdi koko oya ko bake basaka na sila te sila za nani na mboko banda Zaire assez l'autre ngana yebi ekake makangu ya vie na biso madilu makangu na ye aza makangu depuis ya zara mineur si la zara mineur ngana yebi bongo à part wana za suni na ba mise so bito vérifier mo be ba tabule pe ba lekana ba vikilo ngomba mona be ba lekana ba sac ça cool ba lekana vie na nga oh auta ko kufa vers qu'est-ce qui a manga na mateta wazola nzimu pe ya sonam alekana do ye pendako aza mutu moko boyo sepsoko aza mwana ville wapi tana bi Citas quartier Citas c'est na Barumbu soko komi na Rwakading Bokasa oko katingambu oyo ya wenza imbwa boyebi wenza imbwa place bateka maputa ozwi yango tout droit ti liboso kuna otiki nzelo ezokende kokota sima ya immeuble onatra oyo ezwi boye quartier na so côté église ya pasteur Carlos ezalaka na mama Teresia na kala pasteur wana ya brésilien wana quartier wana nde babenga quartier Citas quartier ya ba gangster ya ba kuluna quartier ya bana moko batanga classe na pasi quartier ya mabe kune bibisaka ba Chel ya omoni spécialité na ye eza mingi ki Chelsea spécialité na eza ki ba musicien ko yebisa biso lopango ni tata na sila somaka na bandal o sila ndova sila na bandal ndova na pe ba sonia evoloko po bino bokanisa lokwa bato basaba kizengi te sila soki aye bandal soit aza pe ba Ursile na Revodacom na Sinkine soit aza pe ba Sonia Evoloko na Inga Suka na Kiongo Boy aveni Kiongo Boy azalaka na epa na bango na bandal te soki wana te abandaki koya kolanda cousine na ye moko boye abalaki na famille ya petite sœur na ngai famille ya papa na bango bana bandal na baka yao boye place Exodus ezalaki côté wana na bandal Exodus o place musique ya bakulu te bando beta sila ndo lingana na mingi pe bando kutana madilu wana pe ya sonam vie na nga bandilu de grand ninja mais toi na choix te photo loba parce que bato ba mo ndire ye aza ndire mutu mobo spécial moi si mobo spécial ba yo kotanda buzoba ba yo kopotaka buzoba na nzota Bellevue on dirait Bellevue nde abongi na buzoba ex ya Bellevue ya musicien nani azati
ex Bellevue musicien tata mobimba ça te. Mais au contraire, si la zala ex nae. Pour wana mama bi azali nanda. Tant on a le barake si la zali fille ya mazili ya muka alea. Bili mokata na kosa. Ya binanze mwana kitoko na jeunesse nae. Pa banda pe makamango ba 15 ans. 15 ans déjà ça derrière na balabala. Boya ko ebisa so mwana bonne fille wana na âge à 15 ans. Ya bonne fille on sait que baby bien ça ki ndeni. Bonne fille c'est que baby na 15 ans déjà azo bima na tata mukolo ndengwana. Azo la tata mukolo ndengwana azo tata mukolo a ronfler. Pour ça qui qu'on se le dise wana madilo ça ki derrière na âge déjà ça boti pe bana na ye. Asa boti pa sa bali. Mabi ya ndako yoso ke ko landaka mobile na ba répétition o ke landaka mobile na yebo ke ndoko kutanaka po lingaka hotel lita mingi sila lingaka hotel lita makasi na o musu ezalaka na station ma campagne na ngambo ya Kitambo boye ezala mulaibwe na boseni kutu kombola. Si la linga kuna mingi bana kutani bana batata mbimba. Siko bine boya ko swande buzoba ya mama na bino kindumba na ya salite atambola bukini mobimba ba yebi yango mosi cheli azaka vendeuse de viande. Anda ko teka viande na ye muteki viande munene ti lelo zo teka viande na ye. Ale boya ko buzoba na boya ko pota Bellevue batu baloba te batala bino na misu babanga bino so bokomba nani je ne sais pas moi. Lokuta mamba lokuta ko kosela batu lokuta Teresa Muyibi lokuta makasi yo ba bena mwasi ndumba atambola na lokuta sila asa lokuta makasi akosaka mingi. Akosaka muta lokuta muta matala nata eloko ezate ya kolongo accepte que eloko ezali ya ndemona Teresa mwasi ya ndumba makasi me lokuta ebele do lokuta na kindumba la Muyibi etambola nzela mo yango juju bio pour ton information ma chérie soko otika la naote ba pesa yo ba matière na TikTok te olingo kota makambo oyo en tout cas ezakito ko sepela oko sepela oko ndima te nga pena na yebisa ko moi to personne ya sala kao na kate londa mo ke TikTok pour poubelle lokola yo je te permets pas au finga Bellevue yo sa poubelle n'importe quelle poubelle te wa poubelle penda ya poubelle ya sayo fulu ya sayo oza fulu o batondisi na zandu wana o ba otimola ya solo wana pesa solo poubelle penza oza poubelle oza terrasse ya munene ya solo yo jujubio oza dino yo loba na Bellevue te oloba na Bellevue ndeti nini jujubio yo lingo yo pesa biso lua ke baloba na sila te sila za nani na mboka oyo aza humoriste aza eloko te akoma filme nini eloko te aza star ya wapi amutu moko boye befia sa beta toro amela da pema na musala ki ya théâtre do aokoka nde kotika te mpo omona leki soki abeti mokolo atika bitumba noki te yango mona azo force atourne kaka aye na malandu na ye toniki ye asime pena na malandu na ye wana asime makasi bevaka moninga na bino te jujubio na famille na mutu lokwa Bellevue azati bandeko no salite c'était makwanza solo wana bakokani na Bellevue te baze loko te baza vraiment loko te keba so lingo pota buzoba na okende kopota makolo mikie na bino makolo soso na bino koya na buzoba na pa Bellevue te po a oleka te jujubio koleka te oleka te okoleka ta muke te mutu otiko oleka za te pose loko te
yo sila kolemba te futaka ka bato mbongo po bato baya kofingelo belle vie nga bato wana kutu kona kosaprendre na bamukie me na kosimba tana osimba bango na simbi na yo ozo mérité parce que yo nde mutu sala ke bango baya kosala o baya kosala na motema mabe na yo nga na okokamwa te Ursule kutu abikisa bomoino afutela mbongo po babimiso mio mwa 50 kilos sala nona libumu otindaka bambwana o bafinga kelelo ebongo kaka belle vie o mutu asungi yo apesi yo mbongo sala chaîne YouTube sala besoin saboy ndengo ofingi sele ka bokama mutu kuta salisi opération libumona ezaka lokwa mwana ndungi alelo satonda meni mai libumona pele ezaka lokwa mwana ndungi wana misu ya kovimba lokola anémique lelo lokolo zwi okomi mwa mutu na misu ya bato na mitoke ya bato yo doza opela na mitoke opela na mutoke ya Ursule Peshanga opeli na mutoke ya Idinana opeli na mutoke ya Belvi Kandi opela na mutoke no moko tesila yo peno peli oza bougie o telema na ma miso muninga ya baninga sila lokola yo ozo futa ba communicateur no mbongo ozo tinda bango ba finga bato yebaka tu dois assumer yo penda tu dois assumer ma chérie tu dois assumer pour muto bango azate papa Ibutu papa Ibutu Papa Ibutu Papa Ibutu Papa Ibutu balobi boye soki ozana belle vie te ozana famille Libota ensemble j'espère bien que vous yoka na bataki kuna ndenge Ibutu azolela ba pasi pe minyoko na ye ayeko lelela mama na biso moko ya famille Libota na Londres asunga na place a kovanda na mwasi na madame yo ebenga ye moko kuna ndebo yoka na voice kuna madame papa Ibutu zana soni oza netre landa sila lukilo passe ovanda na mwasi na otika landa baba kuki balukelo solution et ça somba le pa on a ça ta tonga ndako papa Ibutu landa ese landa sila landa baba kuki balukelo place ovanda na mwasi na yo tika ba fanatique ya belle vie calme tika bango kimia bana nyongo na ote eza bango te nde batinda ko okoloba biloko zo na TV ozo okoloba na TV oloba pe bina mo boyoki nda oloba okangisa mo bamongo ndamda mpo baluka place ovanda telanga molango masango mutalango masanga tia misube na bilamba tu es en compte toi wali boma wana problème na ba vie sa mutu no Ibutu wana problème makasi na vie nao ba fanatika belle vie ba de loko ba ata na musapia suka ya ko bouger te ba ata na musapia suka ya ko bouger te po na yo do débris toi na buzoba na yo tu dois te débriller vous comprendre débris toi pour que oluka ndako ya kolalisa madame mutu aza nyongo na sa tetika ba fanatika belle vie kimia soki ye moko asenga bango mbongo te à part batala film bango asepela po bakota mbongo po akotosa musala yo oza na droit moko te ya kobanda benga batangani obanda oswana bango parce que ozalaki na famille Libota loko olobi kotikala kozala famille Libota te oyo lia déjà ntango ozosa mascarade ozala famille Libota ekoka à dater d'aujourd'hui Ibutu ndongo miyoki bongo j'espère bien que okomi teya okomi lapal kende kolanda sila pesa au place ovanda to bona biso to lingi na biso te toza bato mabe belle za mabe tika biso to vanda na mabe na biso to lingi te j'espère que yoki j'espère que oza matoyi mutu nyonso lingi akatele voice amemilai akatele parti na wana memilai do Ibutu so Ibutu gare à toi tika kotungisa mama bato tika kotungisa mama bato wana nyongo na ote to boyi soki voice comme pas na nga cela veut dire pour na relaxer pour eya na TV
eza mpona kolakisa yo ke tolingi te bafanatique ya Belle Vie balobi boye bango baza bafanatique ya Belle Vie so batalaka biso to basungaka biso eza mpo tosoutenaka Belle Vie mokili eza bongo etambola na intérêt tosali ndeni likolo nango. J'espère que bozalaki ebele tosuki na biso wana. Merci beaucoup na ba like na bino, merci beaucoup na ba commentaire na bino, merci beaucoup na ba nyonso oyo bozuli ba kwa kotala vidéo oyo. Merci beaucoup na yo pe muto tiki ba commentaire, merci na yo muto liker, merci beaucoup na pe na yo muto au partager. Vraiment je vous aime beaucoup, bon continuer ko s'abonner massivement, bon continuer vraiment ko partager ma vidéo et ça l'a bien makasi pe kotala ba publicité et ça l'a bien là je dis un grand coucou na baignon so o ba lovanga fort appelle la lova mino fort donc écoutez dans la prochaine numéro je vous aime beaucoup bisous bye bye lik